Come on.
Si papa fait une licolo, alors il y a tala tangoyo, balangai, baso ko binelanga, baso ko yembelanga, baso ko stikanga, bisika ya siliko za la kiasa yema. Yema yange. Bon, ko toko mina tango ya mode circonstance, ko ko benga mama Charlene Aleka. Oh, attendez la vision. Yenge Kuzulu! Yenge Bantoto! Yenge Bantoto! Yenge Kuzulu! Yenge Kumuse Mwane Impevia! Yango! Mamama oye! Oye! Totanga biographie ya Tata Onda, parce que lelo ezali mokola mbotama na ye. Toye awa ezali pona mbotama ya Tata! Onda! Avant la biographie, la tata ona Tataona weti vova kwa mabundu muza. Tusa manzambe aluva ikesa mukiwai. Tataona weti vova kwa mabundu muza. Tusa Yenge kumuse mwana impevia. Yalongo. Mama e. Yeah. Bonjour à tous. Bonjour. Au nom de l'Église chrétienne Union du Saint-Esprit, nous voudrions vous remercier de votre présence. Et nous sommes heureux de vous présenter les meilleures sincères salutations de toutes les mamans de l'Écuse France, paroisse Villejuif, souhaitant la bienvenue. Chers membres, frères et sœurs, nous sommes ici réunis aujourd'hui pour célébrer la journée de la naissance de Tata Ona Wasima Wingutukulu, l'incarnat chef spirituel de l'Écuse, qui de son vivant avait donné cette journée aux mamans. À cela, nous voulons vous faire partager la biographie de Tata Onda Wasilwa Wangitukulu. Tata Onda est né le 3 mars 1929 à Ndembo, Kivanza, dans le secteur de Ngufu, territoire de Madimba, district de Lukaya, dans le province du Bas-Congo, précisément dans le RDC, Congo central. Son père est Kisaka Nzeza Jean. Sa mère est Ngandu Elisabeth. Il est le troisième d'une famille de 7 enfants, dont 4 hommes et 3 femmes. Le premier, Tata Mayuku Kisaka. Le deuxième, Tata Mbenga Kisaka. Le troisième, Tata Onda Wasilwa Wangitukulu.
Quatrième, Maman Boudi Mbakita. Cinquième, Tata Matata Kisaka. Sixième, Maman Mbamu Kisaka. Septième, Maman Luila Kisaka. Il est au clan de Mbama Kalunga. Sa profession, il était menuisier. En 1950, à l'âge de 21 ans, Tata on a fondé l'église du Saint-Esprit, Pevia Longo. Pour cette raison, en 1951, il a baptisé son église, Église chrétienne Union de Saint-Esprit, Écuse Pevia Longo. Le siège social de l'Écuse situé à Mbanzanzane. Marié à Maman Ndundu Bafiba Thérèse en 1953, et père d'une fille unique au nom de Simeon Wonda. Le 28 janvier 1989, Tata Onda a reçu l'appel de Dieu en lui disant de quitter ses biens charnels, sa famille biologique, à se vêtir du sac et soins d'un sang. Yenge! Yenge! Yenge Kuzulu! Yenge Bantoto! Yenge Bantoto! Yenge Kuzulu! Yenge Kumusemwa na Impevia! Yalongo! Chers frères et sœurs, au nom de l'Écuse, dans la joie et dans la paix de notre Dieu Tout-Puissant, nous vous souhaitons une bonne continuité de notre culte et de la fête des mamans. Bonne fête, ma maman! Yeah.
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 mutulendo leto tibinanga byakuyave ku mutulendo leto tunaboye batwa sumu nketu masumu kola na masumu yanga masumu kutwala masumu kufuata na masumu ate yave o kante sirwa wone kenza mi mutulendo yave voli le nakana kenza lo wisa masumu kwa kusumba na kwa Konwa peva nge nzambe mpungutu lendo. Tate dante tulome nivo mbasi na ibetu ikalanga mwema zolo. Ya kulmu kampasi vo. Ya tutuari sa. Kari yave kondro mpevi along. Ye kondro nwenga zange nzambe mpungutu lendo mazolo. Nga yave na kulendile na kutili mosko. Ta. Tukubokele yave mpungutu lendo mwena lulendo loku ye mavanga map. Tate dante te uwisa mwena kemwa kwa di zolo. Kulumuna dindona zako, kulumuna mavanga makubali zolo mpasi vota, uvanga bonso kona lefu ya mavanga. Tala manje nzami mpungutule ndo besa mkinza nge nzami mpungutule ndo mpungutule nge yave. Besa ni mkamu la manje nzami mpungutule, pasi vota tala besa ni malonga mpavala, besa ni mudoba kwa nge nzami mpungutule. Yidi ya uta, betu kubongo na mpasi kwa uwiza kaka tata mpungutule. Wafanga bosu mwana luzolo lwakuye mafanga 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 Iki ya mutati lombe pepo kuya longo Iyo wafuati yongoto Wajobla mbombi Iki ya ukakasi ya fanga yifu ya kofa mwana Pepo na zozo na lebo na soka Chaki kisa kanapi Mwana mwendo lwaku ya mwana Kali nye nzambi ya mpungu tulendo Tata Bebe nyo mwoto mwoto Muna yobla bombi Iya usiwezi kabake nzambi mpungu tulendo Tata Weza mpasu kwa longa kake nzambi mpungu tulendo Isi di balonga wakupafala Pasu kwa tanga la kake nzambi mpungu tulendo Pasu kwa kiesu tenu mpungu wala Iya usaki Ongi tindola Ongi tindola
Yenge. Yenge. Yenge Bantoto. Yenge Kuzulu. Yenge Kuzulu. Yenge Bantoto. Yenge Mukumusa ya mwana ya mpeve ya. Ya longo. Tete kutanga mikana na Nzambe. Tete kutanga na mukanda ya Yohani. Wa de Esca 12. Ndeto tangi. Yohan donc Jean 3 de 1 à 12. Neto tangi na komo ya Nzambe. Yeso na Nicodème. Moto moko azalaki na kati ya ba farizie komo na ye Nicodème. Ye azalaki pe moto monene ya ba Yuda. Mokolo moko aye kota la Yesu na butu alobi na ye. Mote. To yebite Nzambe atindi yo po na koyebisa bato. Pamba te moto moko te akoki kosala makambo ndenge yo ozali kosala soki Nzambe azali na yo te. Yesu azongeseli ye. Nazali koloba na yo ya solo soki moto abota mimbala ya mibale te akoki kokoma na bokonzi ya Nzambe te. Nicodème atuni ye, ndenge nini moto akoki kobotama ya mibale soki akomi mobange. Azonga lisusu na libumu ya mama mpo abotama mbala ya mibale. Yesu alobi na ye, nazali koloba na yo ya solo bobele oyo abotami na mayi mpe na molimo nde moto akokota na bokonzi ya Nzambe. Oyo abotami na oyo abotami na moto azali moto. Oyo abotami na molimo azali na molimo. Koka mwate po na lobi na yo. Bosengeli ko botama mbala ya mibale. Molimo esalaka lokola mopepe. Esalaka lokola mopepe. Molimo asalaka lokola mopepe. Ekendeke epai yango elingi. Yoyokanaka makelele na yango te. Kasi oyebaki te epai yango eti ewiti te. To epai yango ezali kokende te. Esala makape ndenge wana na moto oyo abotami na molimo. Bongo Nicodème atuni ye, ndenge nini makambo yango ekuki kosalama? Yesu azongiseli ye, ozali na ozali motei monene na kati ya ba Israelite. Bongo oyebi makambo oyo te? Nazali koloba na yo ya solo tolobaka makambo oyo toyebi mpe toyebisaka bino makambo oyo tomoni, kasi bondimaka yango te. Soki nalobeli bino makambo oyo esalamaka awa mpe na se, bozali kondima te. Ndenge nini bokondimela ngai soki nayebisi bino makambo ya oyo esalamaka na likolo? Yenge! Yenge! Yenge Bantoto! Yenge Kuzulu! Yenge Kuzulu! Yenge Bantoto! Yenge Mukumusa ya mwana ya mpeve ya! Ya longo! Mukanda oyo eyepo na ngai na yo. Biso oyo tolelaki na kati na mokili. Tolobaki ete mpeve wisa watu sadisa. Pasi zisaki ni mungu. Munza. Kasi lelo yo. Tata oyo Nicodème akendaki kotuna epai ya Yesu, atunaki ete Yesu ndenge nini
moto oyo akoko bota mali susu na bumuya mama uta zonga mama oyo akoli mais Nicodème tanga tuna kina Yesu Yesu alaki na ye ya solo moto oyo abotami mbala mibale te akomona bokonza likolo songe moke pamba te eyaki mukanda ye yangai na yo lelo oyo biso yo te lobi te kozela tata onda bota maki sa bota maki deja te kozo sanke mona nzi patata onda bota maki mais ya lobi te ya solo il faut moto na moto abota ma kobota ma ya sika abota ma kobota ma ya molimo mo mosantu pamba te lelo ye lobi ya mizigo na tola bi o mokonzi nene ninga na sina komna 60 ans na bote ma susu bona bote ma se abi abi ke oko bota ma tsumba mi bale po ete oko tra bokonzi aliko ya nikolo eliko lo bani ko bota ma ya sika o ya lobi ya buso ko bote ma se ozo ma so li mama mate ka so ko bota ma na ndenge ya bizale na yo na misala yo zali ko sala na ko tapa ya mwana pe boli mama mo santo ye ye ko ye bisa biso parce que biso lobi ke tata ona na bota mit a bota ni me yo yo ngai na yo leto zali awa be ya lobi ke po bota ma ko bota ma ya sika po oko tali ko kota likolo lelo oyo Nicodème ma ibisi biso ta yeso ibisi Nicodème bongwana tika mabe tika mabe salama oya malam papa te okota la bokonzi aliko ya likolo ya lobi ete ya solo muta ko bote ma ko kota susu da ko mina 60 ans ensemble mon matin parce qu'a comme 60 ans mais oko kota di susu da bokonzi aliko parce que atoko mbokolo comme bobange na bizale na yo na misala na yo zali ko sala na eta moli na yo ne yango ne kokota na bokonzi aliko na koma tape ya mwana pe ya moli mama mosantu alobi na biso to bongo na poto kota na bokonzi aliko bokonza likolo zali blague te bokonza likolo ya kitata na kimama te me bokonza likolo ya likama mpungu tu ulendo yo moto koyeba lelo bakonema yeko tuni na biso atuni ke mokonzi ndenge nini nakokoma so na limama moko na botama mobota masika yesu alobi te okozonga so na limama mate me bongola mo motema bongola bi bisaleli bongola mi misala okota na bokonza likolo ya wana gwe psa solelo tokozonga se matete tokotala bote pe tokotala liboso lobi ke ngai ndenge nazali awa il faut nakota na bokonza likolo mais avant nakota na bokonza likolo nakosala ni nini biso tozali mibeko na biso tozali nango tozali mibeko na tata ola tika na biso baba na biso tebi atira mona mina ye esiku foto bande tori anda mibeko po kota na bokonza likolo landa mibeko nzamba tikila ibiso landa mibeko tata onda tikila kibiso yo nande kona yo yo kana solola likambo ezali benga ye solola kasi kotala makambo susu na pembeni pembeni soka moke motola monta zo luka kota na bokonza likolo ngai na yo tana ocha mbusa pe zongi pana na koma tapa mwana pe amoli mama mosantu lelo ndenge to ye au to ye pona ko sepela tata onda bota mi moto la moto aye bate ngai lelo fona bote mana koma tapa ya mwana pa ya moli mama mosa ona bote la bokonzi ya liko ya likolo wana za claire biso to yoki nzambe alobi na biso ke to bota makobota ya sika oto kota la bokonzi ya liko ya likolo lelo to yela bota matata ona tata onda bota na kilo le 3 le 3 mars abota maki deja azana biso lelo tozo na kambo na nanzi tusu tole la kimingi tole ba ke fumu nzambi biso pase leki biso na bandombe me ya tine le biso mokonzi ya kobotama abotama kilobi mama zali na zali pana mikolo le 25 to leki ana le 24 balobi ete yo mde zali kozela mwana kobotama po mama zali na zali zali kwa muneli yo tata yo ndo tchaki ze mwana yeba ke mukolo mama oyo hopital oko ke no maternité ono so ma couche ono so miliki so ko so mate o yo mto yebi na koma tapa ya mwana pa ya mulima mo mosantu yo mto yeba ke mwana obotama yo mto lele ke mwana wana ya yo mto sengi mwana pa mpungu tu tulendo mwana botani balo bang na biso le 25 ans to lele ke mabina biso ko tala mukolo wana maternité tata ko ya toko ya amen tata so wa ye po apo sa mwana ko kombo tata so wa ye po sa mwana ku kushi tata so wa ye po sa mwana mi miliki mwana ko
bota mamukolo ya levens le mwa le 3 wana zalaki mukolo ya levens o tlaki ala liboneli ana na ville juif bala mneza bolengela mwana zaliko ya azaliko botama yo tata kede na maternité popo sa mwana ko kombo yo tata kede na maternité popo sa mwana mi miliki yo matata kede popo sa mwana baku bakushi mwana yepa inangala yo tata wana zali ngai na nayo yo mto kwa iba mwana bota mita bota mi yeah. Yo mto luka kie osenga mafunza hata hata biso pase negi. Attends, je ne pas si tu es là. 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 Est-ce que vous avez un peu de temps pour vous faire un peu de temps? Maman, vous avez un peu de maternité. Pour maman, vous avez un peu de temps. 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 Tata balobi pe yo foke le conducteur la moi pesa moi na ko Congo ya moi to le balelo ngai na yo nzamba le bisa moi le bosenga ka yena yo la na ngai toke de na maternité toke le pesa moi na ko Congo toke le pesa moi na mi miliki toke le moi na ku kushi na ko tapa ya moi na pe ya moli mama mo santo wana wana soka telenga ni soka telemiza trisuki et tu mona bi na biso Yenge, Yenge, Yenge Vantoto, Yenge Musulu, Yenge Musulu, Yenge Vantoto. Ponani balobina bisobo. Biso to lelaki. Fumonzame. Kanda ya ndombe. Pase na. Na pasi. Ayobina biso mawa. Atini biso tata wona wasilo ngi. Wandi tukuru. Ayeko botama. Metala lelo mukolo ya lelo tata wona botami. Tala o nengi to na kata lingoma na biso. Tala dito na kata mokili o to sana ngo. Refuse na. Na refuse. Batu wa nengu tukondima soke moke. Yo. Yo na motema na yo. O yeba. Eske tata o ndonga na ndimete na ndimete na koma tape ya mwana pe ya moli mama. Mosantu. Pasi kaya mwana na hospital haka na braseleza nga kombo. Oh, wezi dia wonda wezi de mukemba wezi moya la bato wezi de oh wezi de Matunaki et pas un fumunza, mais le bien était mon cousin d'Engenini. Ma camoille aux olives à mon limo aux Angenini. N'est-ce pas? Mais vous allez me consommer la banane à Israélite. Vous allez me saluer en Zambé de votre maman. You go to Naka? Parce que Yébiango bien, vous pouvez nous sortir. Ok, Yamana, au contraire, vous n'avez pas. Oh, you coûte moi dans la mise à bateau. On dit ma moté. Bon, on a mon limo. On dit mon dingue. Moi, on a battu de l'ébino hier. A combien de monnaie, on dit mieux de qui m'hôpital.
Parce que c'est amoli, vous en monatez. Mais moi, non, y a tiré des livres de mon hier à Botami. Quel est le matin de plus à quoi? Combo. Quel est le matin de plus à mi? Mi. Au Bakou. Bakou. La fois on tape la main, la paix à moli maman. Monsanto. Parce que moi, sur mon dimanche, on dit mais on te coûte moins à Botami et on limite. Bon, comment y a moli, mon tata, on dégosse la arme pour la yon dimanche. On dégage. Ni. Yenge. Yenge. Qui a voulu que mon sonu, père, qui a bévé. Il y a un zambal de la vie sur la bouille. Bisous de Zaliban, yamo, yamo limo. Il y a le bac qui boule, il y a le bac qui a. Il y a un aquami, zambi en pacaco. Il y a un aquami, zambi en ganzico. L'infoquila, il infoquila, baba, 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 Sakumuna e sakumuna baba boba virukini Beno rufikine rufiruka Mono intundi anzange na mubeno Yenge! Yenge! Tu moko te alo bagengana kokana Komo tape ya mwana pe ya mulima mo Mosanto! Meyado viete bo yeba bote manasika Pote bo mwana likolona Komo tape ya mwana pe ya mulima mo Mosanto! Tout le monde, ma foi, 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 ma Tu vois, yom de quel chacun a comme un tapé à moi, la paix à mon livre, maman! Monsanto! Yom de Bengagi, aïe, Zamatini, tu vois, yom de Goyeba, au Pessa Combo, au connaissant ma miniki, au son de couche, la comme un tapé à moi, la paix à mon livre, maman! Monsanto! Yes, aïe, et nous, que tu cannabis, tout ce que la mitema, tout bon la mitema, autant que le matin, tout la moine, la comme un tapé à moi, la paix à mon livre, maman! Monsanto! Papa ya solo talabiso bana yo
Yo siliko yako pesa biso liteo lebiete ya solo papa. Problema biso bongwa na ya solo. Tu bota makobota masika poto kota la bokonza nikolo. Kasi ya solo tata. Tala pasi na kata mitema na biso. Tala mawa na kata mitema na biso. To yeko pesa kaka pana yonza mepungutu nende paske ya solo. To bota makobota masika poto ya solo to yamba mwana oyo. Ya solo to kena matente ko pesa ye kombo. Pamba te ya solo mwana soka sangi kombo. Atelengani ya solo tata pesa biso kimia na yo nzambe punto lendo pesa biso kimia na yo pesa biso bolingo na yo oyo yo lo bakiete la lingi bino bosa lokola mika imbwa bola la place mo bola mkla place moko pote ya solo likamunange ke liboso tata ya solo biso tozana na biso bato kana kana mukile masomo to yena se makolo na yo papa ya solo bongo na biso kitu la biso poete ya solo mwana oto benga ki zamba tinda li biso ye toke ni ya solo to yamba ye beto sunga ye bamba te moe biso luka kinde osilo tinda la biso tata ya solo yoza ni nzambe na makasi oyo nyoso tu yeza niko yako na kutukusa biso papa yoza ni mokuti sikisa ya mbona moto na limo santo sikisa ya mbona moto na limo santo oyo nyoso longo banite na kati na banana yo tumba ya ngona moto na limo santo yeza liku taplasi te papa pamba te yesika bana ya batu bafandi yeza laka tuzu lesego yeza laka tuzu yenge yeza laka tuzu ya mwote tata propesi yosu na mapoko na yo yosu puissance yosu nguye na yo oyo nyoso tu yelo mwa valite tata to sikisi ya ngona moto na limo santo pamba tuto yibiti ya solo yosu na limo santo kubo niata nyoso tuye mokili na komo na yosu na limo santo bote ya solo tokele wa liboso bote ya solo tokele wa liboso bote ya solo kusala kusala o yosu kile kibisi na komo na limo santo tata ya solo Yenge Vantoto, Yenge Kuzulu, Yenge Kuzulu, Yenge Vantoto, Yenge Mukumuse Mwane Pefe ya Yalombo. Kasi na kumatea ebele ya kulubate. Potang tobota kawana nde babina biso ete. Tokende kutia mwana kumuna na brasile. Potang tsuwa mama tobota ka. Bako yako lakisa yo mwana na upi. Balakisi tango potiti. Balakisi yo mwana. Apre sima, yo rozale epayi mwana pe rozala. Epayi. Kasi yose kotsa ki kongwa brasele la mwana na yote nde ta ba ko sangsa ina bana nyoso nde ni ba ko yeba ke wana zali mwana na nayo yango mama ndinga sikolo ba biso na molimo ese yo linga nzambe na yo ba tumsu su ba zwaye ta mwa bota mimba bana no ko kimo ke ne ko pesa komo so ki yo pesi komo te ba ko sangsa ina bana nyoso nde ni ko yeba wana se ti ko za nzambe na nayo Tu as été